Ya solo tozangi kimia na Congo po ete tozali reconnaissante ya koyeba ba oya biso ya solo ke toluka toyeba ba oya bapaya po bazalaki ba importe toluka toyeba bango bazalaki wapi toyeba pete tondima kaka amen. Voilà bandeko bana some kolo kongolo sako kati na mabota na bino ya kolanda biso na kati ya TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu nkembo kati na mabota na bino nyonso esengo ya tata ezala kati na mabota na bino ya solo ke tobelaka bino eke tobosana te kozala tosimba drapo o tobeleli ya tata Kimbangu da Ntungulwa ya solo tolibi te tobosana te mwinda na biso oyo ekongengisa biso po ete tomona nzela esika tokotya makolo na kombo ye moko tata Kimbangu da Ntungulwa tobosana te ya solo ebundeli na biso tokobelela mikolo nyonso epe po yango nde mutu ekosenga ke tobundela mabele ekolo Kongo tobanga bango na te bandeko losako na kombo ya tata Nzambi tulendo tata mpungu tulendo Kalunga azala kati na mabota na bino ya so tobelelaka tata Kimbangu da Ntungulwa mama kipa mvita ndona bankoko ya biso oyo bayebaki kotata to basalelaki ye bazalaki kati na ye yango tobelelaka bango tobosanaka bango te bango nde baza mwinda na biso bango nde balakisa biso nzela ebe biso mpe twana devoir ya kobundela mpe baoyo ya biso bakenda bankoko ya biso bapara na biso baoyo ya biso oyo bakenda bayebaki tata te tosengaka mpe pa ya tata bolimbisi na alimbisa bango esika bazala esika bakenda soki bazali na mbeba bakende esika babe tosenga mpe na tata limbisa baoyo ya biso oyo bakenda po ete la puissance de la parole yango wana bo biso Nzambe azali kati na biso ntango tozokomimona na tokotala na ntango na nzela otali moninga olobi bon o moto oyo moto asalaki ye Nzambe tata mais bato nyonso basalama na Nzambe tata te. Vous savez qu'il y a des laboratoires où il y a bateau, où baza ba imete le kolangana yo, baza batute, baza ba reptilien, baza batute ba fabriquer bango autrement. Moi to kota banalise wana approfondi ezate poete basalama na kati na laboratoire. Voilà bandeko yango tozo ko ya lelo poete to meko bisabino ba difficulté ba passe auto ko mona na kati ya beleko le Congo. Est-ce que bandeko bozali ko mona na mona dire que émission ezali ko le kametizo ko mona bandeko baza présenté na mona dire kama blocage mo za quelque part boko ko limbisa mo muketo mekanal ko reprendre émission poete to yeba eloko nezali ko bloquer poete to moni ba commentaire bandeko te to kana besoin to mona pe bandeko baza présent mais to mona on dirait que bandeko baza présenté to kata mo muketo bandela tout de suite là poete to meka ko zongela ya solo to kede po bandeko baza besoin participer na kati na émission
voilà bandeko to mekanan kotala ko revoir et loko nini ezali ko marcher bien te po ete donc on dirait bandeko baza présenté na katina émission na biso ceux qui bandeko boza présent beaucoup commentaire to yeba ceux qui boza présent po ete na moni on dirait rubrique oyo ya ba commentaire eza bloqué quelque part boza ko mona biso boza ko agir ou pas toujours ko mona biso toujours mona binote awa. Donc, toujours comme on a binoté, il y a quelque chose qui ne va pas. Tom Mekana no kotala, ndengeni tukoko reglango. Bon, allez, tokati to bandela.